Histoire ya ba histoire eza histoire ezopesa histoire na vie ya moto oh, oh. Lobi na yo ozalaka na bozwi ebele lelo okoma pauvre ekoma histoire akobeta masolo na bato nyonso ke ozalaka Likambo oyo ngai naboyaka yango bino bosalaka. Bokaneli te soki bobeti babare oyo wana nde bato balingi bino eh? Yo moto ojwaka ye otondisa na nzoto na yo mpo na mm, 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 académie de bozale oyo otangaka ngai natinda nabota bino mpo abolataka boye oh! Tala grâce na bino aza mwasi kitoko eh? Kasi ata obombaka nzoto na ye mpo nini bongo? Bokokanela te ete lokola ozala na mwana moke, natika nzoto na ngai mpole, natika nzoto na ngai mpole. Biso tobengaka yango ye miki opali. Bopali ezala crevette. Crevette wana demi na ye ezalaka be mpole. Kasi moto nyonso ata omonaka demi na ye. Akomona te moto nyonso ata omona demi na yo, demi mike opali mpe eboti mbuma te. Eh? Nani asimbi papier? Ngai te. Lobi nayaki nango na butu, nautaki nango mpa touche bwenzi na ndeko na ye makengo bwenzi na ye na depose yango natiki nayo kuta yango polele boye biloko ezalaki na kati eza te nani asimbaki yango yo okangaki yango nde kokanga batiaki yango nwani awa awa ezalaki na nwani na nsinga ezalaki awa boye ezalaki evimba tala bulembi tya nani asimbi yango patuna tolalaki retard nga nalela na 20 heures nga alali na retard na ndona na bigime nasimbaki papier ote namoni yango mpe te yo moto osimbaki nga mama si nasimba mpena biloko ya papa otia biloko na kati ya ndako nina soki olengisaka ngai naza nanger te soki olengisaka ngai nalingaka mai te oyebi yango bien Nani asimbaki yango? Kanga biloko na yango nasimbaka yango te. Kaka ndenge ezalaki wana likolo ya congélateur. Tika wangani deja tika la joie. Ngai naza na usine ya kabelo te. Oyoki? Nani asimbaki papier? Ngai nayaki 20 heures bato bobata televizio mosusu bafinga telefone. Est-ce que nayebi tosimbaki papier? So bosimaki yango mpo nini bozala monoko makasi ya wangana boye? Yo otie elongi na se, la dona. Papa nalali retard bien sûr na bande na nga ko naviguer na tikali kosimba papier te mpo na mona nga ngo peti. Oyebi yo nano ozosambwisa nga na quartier oyo. Soki ozoleka boye ta tata na mwana oyo bakomakoma. Donc vie na yo ko mobali nyonso akobima no ifo akomona nzoto. Oyo akobima no ifo akomona nzoto. Nga akomi mutu na nzoto. Soki ozomona mibali yana ba professeur yo tableau. akomi nkombo ya moto te kasi ati disin na nzoto na ye disin etondi ye kusha bana na yo na vie balobaka verité bato oyo tuna bino na bosembo tina nadwaki bala wana eloko yango eza na nini na kati mpe ezalaki nini mpo biso tosimba yango eza nini ezalaki bamai ya omela Abe opi. Nde yango wana ozambisaka bato lokola otiaki mbongo na esika wana. Oyo mobolo yango te. Yango ezali oyo. Ladona botika nano koseka. Mbongo ezali na kati. Ngai mpe najo obulaka te bapisaki ye lale. Yango wana abomi mbongo mpe ado. Botama mwana bavieke mwana makambo. Likambo oyo akobala oyo te moto akomi mokolo mpe lokani ebungi ye. Eza enveloppe ya chocolat po eyaka na mbongo. Wana oyo osali wana nini? Ah, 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 pardon. Nzambe, nazwa mobali ya boye te na vie na nga ntina kokufa. Bozoseka. Mama eh. Bino boseka mpo abungisi atuni eza mai. Bino bozomona kaka mai. Mais eloko ya mutu na kati ya ndako eza ya nga, ezala elamba, ezala telefone, ezala naye basimba yango te. Eloko ya mutu eza eloko ya mutu. Bozowangana. Mais faut bondima so bosimbaki yango. Eloko osimbi no te ondimi yo kaka. Bosimba nde biloko ya bato te. Et puis soki osimba eloko ya mutu, il faut koyeba koloba vérité. Ke nga mutu nasimbaki eloko ya boye. Ya nina nga mutu nasimba telefone na yo, nga mutu nazwaki crédit na yo, c'est tout. Hein, vérité epa na bino eza nini? Oyo koloba vérité. Bino boza si bino mibale bosimbaki ye nini wana mai ya papa te. Munoko makasi kaka bwana yango. Soki ye moko asimba te. Andile. Tika ma verite oyo. Eke mosika. Eh, eloko nasimbi nanga te na ndimi. Ya important tolobaka verite. David Olito eh, balobi mpaka umela na oyo nayebisi yo nazwaki eloko wana otielenga merci beaucoup vraiment David Olito Olito ya David de moi-même ya kati non président président Edo Kambale faya abenganga lobi mais eh, alobaki otinda Zoe Matoko oyo otikela ngango na ndako Mais Zoé Matoko, non, c'est pas un aventurier, aza sérieux, aya otika yango. Eh, ayebi ke bato baza na ba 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 problème sérieux na bandako. Talaka lobi tosala ba provision ya vite fait to defi defi ba mbongo. Eh, te mikolo bar esala te tomela na kati ya mapango. Nde naza namela pa petit na nga mobe awa. Arnaud na kati ya lopango awa eh, donc euh, équilibre donc euh, namela wana natie bière na se bokau basoda so baye tokosika towana na lopango awa. Donc faut kanga na avenue na adresse. Eh, donc faut kanga na adresse nayebisi yo dans so okoti ko obengi mama coupure coupure yaka te peut ateka masanga coupure yaka eh, a eza nimoko combien mpo soda so akoti obi a eza pa ya biso nasepeli david olito e eh, d'accord nasepeli Mère de mère, grand prêtre mère. Barman. Mère, non, mais là, moi, Castel. Tu vois, ya nakoka te Ya lobi. Grand prêtresse. Nga kuna mela si bo forme so mona meli moko boye. Ah, faut boganga te. 2000 francs c'est quoi? C'est rien. Petit. Ah, so bozoganga. Petit. Jean le qui? Ezali koke. Ya vie. Ezali. Tiens. Mokolo bomoni nga te. Oh. Naki kala na ozela. Boni. Ah. Tina baki te 15 h 16 h bozalaka deja. Asimbi kasa Tia kiti kuna. Tia kiti kuna. Ah, eza likambo osombi opire nasombi mai nyonso eza mbongo nasomba eloko ya 5 eza mbongo boye ko tolue lupango mpo pour ke tokima bembisi mbe bolue yango mpo bato bakomelaka bo kosomba mai ya 5 eza bembisi na mai boliko oyebi kuna biso te Ah, bolimbisa merde nga tema tomesana kuna na ba awa nakobosana kaka tolue ah, papa afo malembe Toloba makasi nayebi okotyela ngai bayebisi nga lelo na ntongo na baninga matu nalingaka te ye youtube yango akangi akangi virus te poani yo na bako betama youtube elongi lokola bachauffeur oyo bashedaka bango koshede mutu na finga tala nini me bosengi kasete no mbe nafongolela bino omomi kopa yango odefote munono adefeteko adefeteko yango te bolimbisa mpo na mesa bino oyebi ka système oyebi eloko nalingela ko peti oza barman moko me oza soin babarman mosusu ndenge ayekaka bosoki babarman baza nde mona bareceveur ye aza na mwa différence Bonjour, bonjour. Bonjour. Maman, bonjour. Babonne bière, hein, babonne bière. Merci bien. Nayebi ke bien na ngai na ya osepela na omela ata 4 castel. Sikoyo ozotanga biso lokola bana kalasi mpo ya nini? Yo na bino oyo esalaka bien. Nga so nayebani na mutu te naolingaka ba 1 mètre. Naye na nini papa? Oui. Oh. Papa Castel. Oh. Oh. Ya moto. Oh. Eza bien. Na bani na oyo. Oh. Ya yo. Eh, il a un Castel. Oh. Castel. Ata J. Ata J. N'importe quel J na yango. Yeah, moi tu bon na compte ya vie. Yana tia marakuja. Eh. Moi tu bon na compte ya vie na baye. Yo tia na compte ya poche na ngai. Ozomi singo yebi compte na compte na. Tala kasi eloko elia tata moko na bare. Muninga ya commande Muninga ye na bar akomande akomande nini biere na ye moko. Ale chin chin. Chin. Asengi biere na ye moko. Ntango asengi biere asengi verre atie kaka na verre ndambu camarade na ye asengi verre atie verre liboso ameli abakisi ya mibale ntango azomela kaka camarade okolo oyo asengaki biere atali moninga ndenge ameli. Abi e abengi barman yaka ye moko afuta masango mpo na mele eloko te. Avidele na part ya bar na biso tosenga bolimbisi par rapport nde tozala na ngambu kuna bar swabo. Yango tosengi bino bolimbisi nde tomemi bino. Oh, bar ya swabo ekomi awa. Oh. Bongo Baudouin, Baudouin eloko. Te azokende mosala te. Loko. Papa. Ozoyoka te nana poisonne bar boye ko oyo eza poisonnement ya bopepi kuna botungolaka mpe oyo eza kopepa te oyo libumu mpena nazo comprendre te Hein? Comment oyo eza koka mais solo ebimi awa nayoki obwa kongo bololo. Hein? Sala tika komela na ndako na bango aya kosala ba busoba. Oyebaki ba place eza ba place tokutanaka bato ya mitindo na mitindo. Na asali boye ko Et puis solo ezosila te. Deuxième. Ataki motema mabe yango. Oh, deuxième. Oh, deuxième. Opesa bato ba typhoïde pamba. Ngai te. Oye mpepe ezobuta ezobimina kote. Oyo ozwi ba deuxième nde. Bosolo soko ye boye fo ekita na patole eleki na mopende nsima ebimi na ponte. Yo ezobimina kaka awa. O pena bora silencieux pena. Mais nalobi eza silencieux. Ah, tokomela masango mpe tokomela nzinzi. Avidele masanga eza bien. Nga mona miki kuna congélateur. Bien nakenda na lingwala kuna epai ya na boutique ya mama Gina. Mpepe wana ezowuta. Mama Gina, mama Justine Mata. Mpepe ezobimina kutu. Mama Gina, mama Justine Mata la patona. Mama Gina ye moto abota Justine Mata, abota mpe Sarah Mata. Mais nasala kuna ti. Avant nakoma kosala awa na bar swabo nasala. Bosolo na solo. Oyebi Kevin. Oyebi Kevin. Pardon, solo ekoboma bato. Kevin Mukamba. Oh, mobali ya Sarah Mata. Kevin Mukamba. Oh, tine kone. Oh. Solo esila eh? Solo esila. Bango nde balongolisaka mosala. Oyo naza na dollar. Na solo oyo. Motema mabe. Noki bozotanga koma Justine Mata. Nayebi te oyo ana patron na oyo monene mwindu. Mama Sese. Mama Sese. Oui. Toyebani na ye pe. Mais Baro, bo effacer comme comme terrasse swabo. Bo comment terrasse bloko. Avidele. Mais na ngai babetele ngai natuna entre vous nga nasali eloko vraiment azala sincère. Mama ondima te. Okanisi moto asali ondima. Mère, omoni na vie eloko so eza ya yo kobungisa yango to opesa yango moto mosusu na bandi ya kosala babetise oyo banda na nzela banda na transport mais nazosala yango penepene ya mikolo nde naza na mwa timide wana ya koyoka soni mais nandimi ke nyonso ezoleka ngambo nazosala Mpo nini kosala patata Soni pete mikolo bafandi ozondimaka yo moto osali yango. Oza courage omela nini? Namelaka kaka castel mama. Ok. Merci mama. 50 dollars. Waya, luvunu, luvunu. Eh, kono bora boteli boro na ye. Nani? Ya ngai, mama. Soni ne moto esali nga kuvi age. Ngambo nasali yango. Ngai. Papa, nini elakisaka yo? Eh, zala nanu boye. Nini elakisaka? Mama, zwa 50 dollars omonaki ngai. Kono eloko kobunga eloko na ye te. Eh. Biloko ngo nabeti ya bien bien nde nasuli point million ndimi mama. Boni boye ko, boni boye. Eza ngambo na beto nayoki nde soni. Bapesa mbongo motoke moninga olingo lilango. Papa, nini ezolakisaka yo moto osali yango? Mama nsima mbongo. Eh, mama zala confiance. Libumu na ngai mo eza surnaturel ma. Mambo. Tosala ngo batel. Sikoyo lokumu wila yango. Lokumu wila yango kanisa ezali. Kasi bateli yo banda. Te wana. Yo banda. Eh, olakisa nini? Nzadi. Kolo eloko. Eh, liano motoki na ngai me motoki ya nsima na ngai te. 10 dollars. 20 dollars. 20 dollars. Papa, un problème, hein? 40 dollars. Etikali ya 10 dollars. Eza yo pena ko. Oh, boye te. Oh. 50 dollars. Ah, nasumbi. Nayoki mbuma dongo dongo naliaki dongo dongo. Mama chérie, Mais papa, oza problème sérieux, ma. Mais mbala nsima fo ndimaka so osemaka mo ndimi mbala moko nomisumela bilamba boye. Ye mo nyokota. Asumbi ya solo. Asumbi. Mama. Bakisa fete lakisa. Egumbamela ndenge ozosalela yango anga nokoma ata na nokoka yango te. Dongodongo ebimaka mbuma dongodongo. Jogo, masana aza napesa ye nini? Action. Te alobaki otina poso ozali nango liboko ezali voilà. Oye mpepe ezobuta ezobimina ozwi ba deuxième ndeni posolo soko ye boye fo ekita na patole eleki na mopende nsima ebimi na ponte yo ezobimina kaka awa obela bord silencieux pena. Nalobi eza silencieux. Ah, tokomela masango mpe tokomela nzinzi. C'est bon. Oyo baseki. Amina toyebi ke olali omipesi na telefone. Non non non. Te, aza sel. Oh, yo moto okotuna mpo kaka mbongo. Tozela. Nayebi. Yo banda. Eh, olakisa nini? Eh. Eh. Nzadi. Nzadi lete. Kolo eloko. Na montage ya ba son hein. Oh, président na Messi. Ene beti moko nga na olesa nyonso. Action. Eh, na kuna kende koseka nde. Azalaki wana kende oseka zulu. Action. Eh, kolo eloko. Eh, liano motoki na ngai na nsima na ngai te. Oh. Otika otanga biso. Ye bakuna kaka te, ye bakuna kaka. Action. Eh, tala liano motoki na ngai me motoki ya nsima na ngai te. Oke lianga 50 dollars eloko ngai mona beti. Otika otanga biso. Bana 10 dollars. Bozwi retard. Amina tabota. Boteka 1 2 3. Et puis tabota 10 dollars wana na na attitude hein. Basaka tina lolenge te. Mama na misu. Soki nabombi te kozala mawa ye, soki napesi te kozala mpe epasi ye. Nakoyeba koprepare lobi na nga nde lelo, nakoyeba koprepare futur na nga de le présent. Ekomaka histoire ke nga azalaka na boye, nazalaka na mituka, nazalaka na bandako, sikokoma na moto ya badame.